En 2024, Moa Kizenga, 22 ans, était en route avec sa cousine pour visiter sa famille. Quand brusquement, ce jeune homme dans la vidéo lui a attaqué et poignardé avec un couteau. Les témoins ont essayé de faire de premiers soins pour sauver sa vie, mais malheureusement, cela n'a abouti à rien. Les témoins ont poursuivi les délinquants et lui ont retenu jusqu'à l'arrivée de la police. La communauté congolaise en Australie, précisément à Perth, où s'est déroulé l'incident, est vraiment abattue. Les investigations sont en cours et nous allons vous tenir au courant. La vidéo lui a attaqué la vidéo, lui a attaqué. Voilà, balanda qui sensible et Sali Passinamawa, comment on a moins d'habitants qui moi zenga. âede 2de ans abanda kende kotala famie na ye ozomona na, na image wana mwana mobali wana yioyo pas, epesi pasi mwana mobali yango aza mpe dorigine africain donc esali pasi komona inside oyo esalami abanda kende kotala famie na ye mbala moko akutani na ndoki wana nde ayi kopoignarde ye kuto donc eh, bavoizin babimi baoyo oh, kaka bazalaka na bafenetre ana ba batalaka babimi bakangi ye ti polise ayaki bameki koreanime la jeune fille de 2d ans ezalaki deja trop tard bandeko botaya mokili ndenge ekomi bato tokomi kolokuta baliwa na nzela okanisa ndenge mokili ezalaka kala kitok ozotambola bolokoti mbongo na nzela esali pasi na australie mwana biso ya boye vreima ayii kokufaka liwa ya boye na nzela bandeko tango yo obimi na ndako ozotambola oyebi teke kolokuta liwa eza na bato mosus batambolana na mokili aza na mfula na ye basi balokaki ebanda akala ye moki fala kufa abimika boye na meli na ye abi oyo nyonso akokutana nde na nzela y kotuba e mpo asala dayatu mwana ake liwa ya mbeka liwa ya mpasi asali mokili nini eske eza na bato bayokelai likunia eza na bato oyo batindi mese oyo aboma ye obi ekoma mwana ya ajo 2dza amerite liwa ya boye pourkuoi eske azalaki na binemi eskeese eza na bato bafuti mbongo eseeske tozalaka komituna bandeko ekomi pasi na mawa nga kutu mama moko na france ayebisanga biclair sensible ezalaka soki bana nga babimaki nano bazongi te nayokaya motema mpasi nazalaka malalaise sikoyo mokili ango ndenge tozotambola boye bandeko tokosuka ndenge nini tokosuka ndenge nini bana pe na bato nyonso mwya obloke bango na ndako eza te fo batambola libanda fo basala makambo na bango bakende bantreinema bakende baklasse bakende ba eglise bakende, ba bakende promenade sikoyo na makambo ya boye tokosuka wapi mpo mwana aza enbone santé azokende kotala famile naye na moninga na ye bakamati batie ekuto la jeune fille surplace si akufi puiskue ekuto ekotaki makasi bandeko mama ninakosuporte douler oyo ya mwana oyoyo mama ovandi oli amuki biena bana mwana allaki yo mama e nake kotaela mama kulutu tata mwasi kingandi nake kotala la famile soat ndenge ezalaka mwana ya 2dex ans aza na place na ye avandaka ayake kotala baparan nde insida wana ezwyi na nzela mutu mpenza azoleka kaka boya bitika na kotsa embeli Ah. bandeko na mboka na biso na australie baza vreiment alagoni Baze, baza vraiment paradise batondisami na mawa koyoka liwa ya mwana oyoyo Kizinga, 22 ans, était en route avec sa cousine pour visiter sa famille. Comme Yewana, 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 hommes dans le pays, lui a attaqué a voilà balandia, qu'est sensible. Oh, kangana na koloba. Mes condoléances à la famille biologique. Y a oyopo. Eza sangomoko insupportable. Les cambavons moi na ont douleur. Azana mwana nayo. likambo avau mona mona douler yebanano mwana oyo bandeko amerite nini mpo akufa na âge ya 22 as na nnvd oyo esali mpe pasi o vrimen esali pasi ndenge bozomonaiwana asa dorigine africaine oyo asali mwana oyo boye eseese binemi nde batindaki ye moto na soloka oyo eskeeskeske aza na baproblemi na bato eskeeskeske pleisir kaka yaya ya, ya, ya mutu wana abomela biso mwana bandeko totikali kaka na eskeeskeske eske. kolamukana ntongo eza y bitidi te bandeko ata kolala yo yebi bolamuki na bana biye makasi otali bango nzoka mwana azozwa liwa ake kolokuta liwa na nzela rn indvidu bandeko nayebisi communauté congolaise mpo naza ko adrese mingi na communaté congolaise bakombolaka nano ba ndako na yo osima nango okomboli bandako ya bato mosusu boyebisa banana bino boye, boye. ata ntango batelemaka na bagare bazozela batrein batelemaka mosika cet tres dangereux mokili ekomi suka na sombele na likambo mwana kotelema e na gare eza na bisote, e mutu mosusu omona alingaka na ye poso na biso te poso moindo eza na mutu mosusu akrake na ye bakoma kosala mpenza trein ezo ya boye batindiki moto tomona e ngo mbala na mbala boyebisa bana batelema mosika mpo to, e na koprevoir bato bakomi na mpasi tozoyeba te bana na ntango baza libanda mitema dukuduku yang wana tozomona na kati ya mokili bato bazobela batensio bato bazobela mitema mpo na biloko aboye po haqjour moto esengeli atambola maekomeli biso mpasi na mokili mpo mokili ango etoni nango bankadia mpemba mokili yango etoinyngo bato na soroka mwana oya meritnin mpo aufa boye mwana oyo mertenini mpo baiayetib masi na moema libota mpenza nasengi nzambe asunga bino apesa bino kima mokili epesaka te tolobaka bongomepas ezali mwana uti na libumu balongolo ye na âge ya a mama papa me ndenge msoa kolobelzka titolobaaka bongo tongo soki etani ekomi pasi na mokili niti mwana abandai kokee na ye afingi mutu te taragasang ye wana ye wana lati pembepeme bandeko ayikambamona nzoto yaenee chubu bandeko oh tobengango mfula tobengango liende efamii tobengango kindoki oh lala ndoki nini akotaki vuma po babbasala mwano mabe hmm? ndoki nini e hey, yesu oh mama lafii mama lafie antouka nzambe asunga yo soki mama azali soki papa azali nzambe asunga bino bandeko ya ndeko mwasi mpo akozala mpe na bayaya akozala mpe na baleki akozala mpe ye mwana liboso eme esali pasi makambo oyo ekutami na australie ah, mokili tozoregrete mikolo nionso makambo e saamwana

atambola susu te my god e hey! antoukas balandi ya care sensible safait tro mal ocare nasuki awa merci boaku na bandeko nyonso bolanda care sensible kotikaka bana maboko na nzambe nde mosu aosala eza te soi bana baamima na tongo soki baza na gar ba ozela tre batelema mosika bana ntango bazokeni tozingaa bango na makila na yesu masiya po mokili ekomi tro matata okili mpenzaekomi tro matata bato balati kidemo na bango babandi koservir yango epai ya bato muto mosusu abimi mpenzaboy alobi nai esalaeyo nga nde nazaboye naaa nanaa ngaoo tene naza boye na baprobleman iangango azotambwana baba oka akwealibabe mm. neti mwana biso akweelibabe na mut a mutindw aboy eh? sekie triste dorigin africaine eceque batindake na otuna batindi epa bato mwana biso eceque aza ba probleme na bato ubia exprit mabekaka toza kakomitunauna toza kakoituna Merci beaucoup. Ciao.